wana mami ngeni okobota nosu te. Sala erreur na semeki na nga meda. Okomona ndenge na ko se charger na yo. Wana aza semeki na nga, semeki na nga wana ko yo. Donc bana rota mikolo toyebi ndako toyebi ekola mami ngeni. Aza na place ya kokende te. Ndako toyebi ekola bana toyebi. Ezo dépendre na moment nyonso bakokanga ye. Mwasi moko très impoli abimi la reine ya kofingaka baninga. Yo ti wapi? Kasi boyebi te nzombe bosangani na ntaba na bino bandundu bosangani do ti bomoni bamami ngeni azofinga nga bongo moto abanda kopuye ye ezalaki ntaba bandundu taba ya bandundu moto abanda kopuye ye Omar Bongo ya mokuse taba bandundu mwana ne boye mwasi ne boyebi azalaka na minu te taba bandundu mwasi na ye wana azalaka na minu te soni eh? Mwasi no asekaka te hii mino eza te hii mino eza te combien dents absent woni faut ezala 125 dents donc mwasi ya Charles Munumbula aza na 125 dents absent taba bandundu azokima ti tambola ti toza na mboka ti tambola yo okosaki bato oyo yo zela yo ntaba bandundu nakobeto na miso ya mami ngei Ngulu ya mami ngeni wana musenzi ya mwasi salite ya mwasi denima ye na epa na ngai awa visite alati pantalon vert regle esali ye atikali kobebisela ngai bakiti ya ndako nalukaka yo yo mami ngeni nalukaka yo regle na yo eza wana batashe ya regle na yo eza wana ya kopangusa yango mwana mwasi moko salite ozokende pa bana okokumba ata papier te oyebi bi oza na regle oye kozwela nga bapapier toilette ofini fini okotisi na se kuna Oya koluganga yo ngako yo. Nakende lakisa ndako pai batia yo bana misatu zemi. Place Santa avandaka awa. Nakende filima yango nalakisa yo yo ogangaki Santa aza na mbongo. Nakende kozwa place Santa yo. Musenzi ya mwasi. Fondation na yo de funi ekufa kala te. Fondation na yo esi ekufa deja te. Okosaka bato fondation ekufa. Ozalaka su na fondation te. Ba mama ya fondation ba Julie Mubenga bazokenda na Kisasa. Bango wana basalisi ba fondation sika. Jules Mubenga azokenda Kisasa ale moi oyo yo okendaka susu te po fondation na ye ekufa Santa boya na ye ti Santa boy Santa alobi kutu nayebisa longola na komaka oyo mwana otia tatouage longola yango soni hein tala mobali akomobimisa verite bongo vieux Santa ayebisa nga ke no petit nakokende wapi akobota ne su te mami nge nakobotaka su te nakende wapi vieux Santa azoluka nde basi oyo bakobotela ye ye aza vieux dungu dungu azo continuer kodungula ozoyoka eh vieux Santa azo continuer kodungula Alors bino te nayebisaki bino te bosangani na banana na bato wana kasi yaka soki Rotterdam te tantine Odette azua yo bien metisi noir azua yo ou bien Harriet mwasi ya pembe azua yo kasi bosanganaki na mwasi ya zemi te bolingi bobima neti la reine ya kofingaka baninga kofinga bamama ah, nayebisaki bino epai na ngai oyo suki mpe nakozwa yo a charge ngai naza aigle te aigle du ciel moto asalelaka ba video emonanaka te ngai te bato ezolekela bato mami ngeni avandi monoko nie wana eza premier tonga soki ameki surtout ndenge nayebi ndako ah eloko bana obomanga koyeba ndako ya mami ngeni si nayebi deja ndako na ye ndenge nayebi ndako azalaka na leden te azalaka na kativete azokosa bato leden te leden leden bapekisa ye mami ngeni moyibi Nga grande sœur na nga mami na Hollande depuis aya atikala koyiba ata bombo te. O comprendre? Mami ngeni muyibi balali lali yo na fumu fumu buala sakani na yo mami mami ngeni coupe yo kutu coupe elemba te. Coupe na yo nde élastique ezalaka te caleçon mami ngeni eza na kale élastique eza te. Fumu buala sakani na yo awa ti lelo santa azalaka na souci yango. Aza mwana matadi te. Richard mwana alali lali yo biso tout toyebi na biso. Okokoloba ngo te pona nini? Bayebisaki yo awa mobali na yo abotisa yo bana bizengi mibale na vex aza liboma. Manu lisasi. Manu lisasi aza liboma na vex. Ozoloba te mami ngeni ozosala eloko te. Kende koyede ata papa bana na yo te. Koma kozala motema mabe boye. Omoni vie ya ya presse bolukaki ya kisi. 10 ans si ekoki. Okomi oluka okende na bato. Sia ngai na Rotterdam ngai na ye na sisa ambassadeur. Yo! Yo! Kende kotuna ba Roger de Denag wana bayebi oyo babengi char de combat. Yo! Oya yaka ti. Kasi yaka ti omoni ndenge osuki. Omoni ndenge osuki mikolo. Yaka ti yo obimaki champion la reine. Kende na salon wana. Bino nionso kuna bokende ba soso na ba matanga. Ba fatigue de vie. Ba yuma moko boye ba jeune moko boye ba revaka ambassadeur bozo utiliser bana basi. Bino moko mibali boya ti. So boye te nga na koya. So boye te nga na koya. O comprendre? Charles wana tala mwasi na ye azanga mino. Minu ezalaka te mwasi ya Charles. Minu na kamwaka kutu bato mosusu. Donc na temps nyonso wana ozomiwelisa Charles kozala danger nini? Mwasi na yo minu eza te. Luka ata protège ya pamba, batekaka yango. Baprotège ya baminu basalisaka yango na badentiste, osalisi ne baprotège. Aseka ata koseka te. Oh, mwasi mobimba koma te bozobeta lisolo alingi aseka me moye koseka eza te. Moye koseka eza te. Yo kanisaki nini? Charles nakozwa soin na yo malembe malembe. Et puis soki olandi bien na Rotterdam mobimba botala bana bamama ba nyonso babota. Mais mwana moko aleki bango nyonso. Mwana Charles wana ya mwasi tala masoko lokola mama ya 40 ans. Mwana Charles oyo ya mwasi ya moke wana tala matako minene okanisa okanisa ma Clémence. Donc tala matako ya mwana ya Charles, mwana moke ya me tala matako minene. Tozokende wapi? Ba Charles basangani ba oh non, finga petit wana, finga famille na ye. Charles naza no mayele. Tour oluki makambo ekangi yo na mongongo. Nakotika ko te. Ata liwa eyeli ngai, yo nakotika ko te. Bango nde batiaki ba minoko te. Basi ya pamba pamba ya salite. Yo oya ko comparer yo na sœur Misha na Delphes. Yo bi sœur Misha na Delphes aza nani pa nanga? Meka bo sala ba jeti. Bo meke pa sœur Misha na Delphes. Bomeka oyo amoniki aza mutu meke pa sœur Misha na Delphes. Bokomona ndenge nouveau technologie ekolanda bino. Nouveau technologie ekolanda bino. Yo bozwa makambo yango ndenge mama mokonzi, mwasi ya mokonzi, mwasi ya mokonzi alobi luzombe na koloba te, sala to oyo motema na kosala, sala wana maloba ya mwasi ya mokonzi. Sœur nanga Julie Mubenga place ozali bambote. Sœur Julie Mubenga omoni ndenge okimisa ye. Nayebisaki yo mami ngeni wana aza mangungu, atiaka mangungu. Na mangungu nayebisaki yo sœur Julie Mubenga yebisa bokutana bobunda. Akoya te, aya. Aya te. Azoteyama mikolo azoteyama. Okomprendre? Mwana mwasi moko impoli abimi la reine kofingaka bato. Abandaki awa yaki awa wivini balengela libona mama na yo wivini balengela. C'est quoi ça? Yo moni bato nyonso wivini balengela. Yo moni bato nyonso bambanda na yo. Mama otrompaki soko banda kofinga wivini bato banotika yo wana ezalaki kibombanda. Yango bato banotika yo. Mais comme odéborde ofinga su makonda te. Ozokoka su te. Napesi yo permission finga no makonda. Finga ye soki oza mwasi atembe finga makonda. Oyo mosusu papa na bango akangami kuna te. Bomoni puissance ambassadeur. Puissance ambassadeur nakangisi papa na bango na ndako. Na ndako moto azobimisa ekuta aza te. Ah! So ambassadeur akutani na yo. Ah! Mwana wana ndumba ya pamba wana mwana wana. Nazo répéter tokenda na soirée Lizzy, mwana wana Laetitia alata kaleso te. Na comprenaka te ezalaka kindoki bien nini. Laetitia wana alata kaleso te na soirée boye bato bazobina mais ye na se alata kaleso te. Na silikela Lizzy makasi ya. Nayebisi Lizzy oyo eza kindoki nazomona na soirée no ayo bien nini. Comment alati kaleso te? Comment alati kaleso te Lizzy? Bongo mpe poko nazo comprendre te. Siko mwasi abonga afongola mbanga yo. Grande sœur na nga bokokoka na mami. Yo na vie na yo donc zwa yo Laetitia na papa na bino. So boke na Afrique sœur na nga mami ako donc akoliesa bino banda une année. Bato pasi moko boye. Papa ya Laetitia wana nayebisi yo non. Vie wana modèle awelaka diamba yango babebelaka na Max. Max soki amoni ka ah, vie oyo akosenga nga noir, vie oyo alingi komela diamba asombaka te. Tata na bango père wana Mugabe. Mugabe wana donc tour bakotele maza. Vous comprenez? Bosalaka likopa bato bayeba te mais so bayebi ezalaka avantage. Et puis biso tolobaki toza mafia clique ya solo. Biso tosalaka bajete ezolekela mokili mami nge na gangi gangi kindingu azwaki na kati ya autoroute kame ekatani mbwa ekatani bayebisi bwaka na kasi bwaka ngo na kasi bwaka ngo na kasi. Et puis José Makonda komeka opesa mbongo te tour oyo Makonda komeka opesa mbongo te komeka te Makonda ozwa mbongo opesa ye akozala bongo. Ngana na bamare na nga na denar basere José na kati ya denar baseruta bavandisa denar basi moko ya pamba pamba bayebi kutu mama na ngai te asalisa bato ebele na bamboka oyo. Mama na ngai asunga babuya mayola asunga bato ebele na mboka oyo. Mwasi mwana moko boye Charles aya obofinga yo tambola Charles mikolo.